Bukama ale mitongo bongolo ndako na moto Messi bola nda malamu je de match match ezali boye protocole fongola actualité du jour. Ma veste paye en gros. Yawana. On a ma chambre de Céline. On a ma coco kamakam. Aïe aïe aïe. Yawana. On a ma coco kamiso. Moutamane, on a été la moka na bino. Yes, sir. I'm sure they